Mwa considération esalaka biso, esala mpe biso bien. Un grand prêtre, boss, papa Hervé, nalongoli na lunette. Comprendre? Ah, boss, concert, yo déjà olobi na monoko que concert eza le 20, le 28. Jusqu'à maintenant, bagolo ata pamphlet, ata affiche moko, nano emati te. Totalaki na ba Facebook, babi que eza reporté, c'est bien bon, eza reporté. Non, tant babi que concert mo eza reporté, c'est que faut mpe biso date ya reporté. Babi reporté mo message ya 4 secondes, pa ba faille na oyo ya Angola que concert po ye mo déjà olobaki yango. Bino toasiraki bato concert parce que tomonaki papa Hervé déjà alobi, a confirmé biso kazo ya le 28. Tozo tozwa ba salaire te. Si la vérité, on peut dire la vérité. Je dois parler la vérité. Oh, oh là là. Oui, oui, bien sûr. Comprendre mon frère. Il y a combien de personnes qui ont dit, ah, ya, oh, ah, mais plutôt, tu vas lancer un message. Toza na opération Golala, Moussa Fongola Misu. Comprendre le prêtre. Baninga baza évoluer, bon ça makambo bien. Au moins ba mission non ça là mon frère, je te dis la vérité. Ba message ekokoma. Ata lelo tata lelo bakopa ke ti lelo déjà ba minute mpe nango na bato bazo comprendre. Et ba problème sur singa zenga. Tu as parlé bien, mais rectifier kaka kela mosusu kobwaka mwa mais ça fait bien to bato oyokaka na je peux bole nayoki moi te na ata normal comprends mon frère ata normal moi moi nga naza bureau te nga naza fanatique simple ofere kola yebi nga te donc motu moko alingaka fere abundela fere fere ayebi ngai te nanu namona fere boye te apart na baconcert boye nayebaki concert boye na fikili abetaka fora fora na zoba zoba obili na kala boli bilana bila moto ya bambwana moto ya bambwa etalinga te boni ngai moi j'étais parmi bato bazalaki na organisation ya concert. Je te dis la vérité, ezalaki na frère oyo azalaki liboso, aza Rami Stress, napesi mbote Rami Stress Kuba, azalaki liboso wana, abandaki azalaki plus proche na mama productrice. Nga nayebi ke makambo ezalaki à l'aise ndenge tobandaki koyoka, parce que biso on n'était pas, eza mpe ti lelo na bagolo mosusu baokenda so bacha dodi bino tozalaki wana, tozalaki wana, tozalaki wana, c'est bien bon, mais on n'était pas informé, tozalaki vraiment na ba message oyobi na na kati te. Déjà toyokaki eza transmis pa moto ako amemeli bi amemeli biso. J'aime la télé number one. J'aime c'est la différence du monde médiatique. J'aime la télé number one. J'aime c'est la différence du monde médiatique. J'aime la seule meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie, les réseaux les plus fiables. Bonjour, bienvenue à vous, très chers fidèles abonnés, très chers fidèles internautes, hein, très chers fidèles abonnés. Bah, Gemilor nyonso, hein, bah, bakuna na bango. Gemilor TV, Gemilor TV, une chaîne YouTube pas comme les autres, hein, chaîne YouTube oyo. Et la perturbation en fait à Luanda, quoi, balobi chaîne ebele na Luanda bakangi, hein, likolo ya Gemilor TV. À tout seigneur, tout honneur, hein, en tout cas, topesi mbote na boss na biso, les boss de Nzinga, à partir de la Suisse, hein, topesi ba mbote ebele, motema ya Mabita, Mabita Nzinga Masamba, en tout cas, joyeux anniversaire à vous, hein, boss de Nzinga, balobi, moi oyo nyonso ya mwana yo, hein, mieux vaut tard que jamais. Joyeux anniversaire à vous, en tout cas, plein de bonnes choses, hein, nous allons continuer ça, bino bolamu, quoi. Le seul boss, oh, soki le 20 ekoki kaka bolandi kobenga, je n'ai mulu mais les gars, kuna na compte, tala mpenza kuna mbongo de ekoyaki, hein. Donc, moto abanda kofuta bato le 20, ti le 25, le travailleur nyonso azwi da salaire, hein, parce que les sina, en tout cas, topesi yo bambote ebele. Topesi merci na ingénieur Mulumba, oyo aza bongo derrière la caméra, hein. Topesi yo ba merci ebele. Topesi yo merci na espace oyo yambi biso, balobi toza bongo na mabord, en tout cas, Gemidor TV ekiti mpenza na mabord, hein. Toza bongo na chez les voisins, na sur na bokasi ya ingénieur Mulumba, ya Ngina Mangu, ozomona toza na chez les voisins. Topesi bongo mbote na DJ, balobi DJ Rodrigo Mix, en tout cas Rodrigo Mix, topesi yo ba mbote ebele, hein. Toza awa wapi esika toyei kosolola bongo na le manager sans frontière, hein, balobi Glody Zenga, manager sans frontière, en tout cas toyei kosolola na ye na bokasi ingénieur Patrick Nginama Muluma, en tout cas fongola biso champ, tozwa bongo invité na biso, hein, oyo toza na ye na mokolo ya lelo, balobi Glody Zenga, moto oyo azoloba ba vérité, ye soki alobi ba vérité ekomi o alobi bepo nini o babiloko ameli meli soki banini oyo nde esali bongo. En tout cas mbote na yo, manager sans frontière. Bon, mère, mon question. Yeah, elle est. Tout, maintenant, donc, je me donne tu es mieux, hein. C'est où le coup, maintenant, awa. C'est ça, linga bien. Je suis vraiment ravi de vous voir. Grande équipe, quoi. Vous voyez, dans grand espace, vous avez meilleur bar, il y a Kazenga, mais Angola. Affirmation wana soki euti na administration te? Non, mais nga nde mnoko naza na bato ya commandement. Nga nde nayebi makambo nde toclasse likambo ndenge ekende awa. So taye na placement, musique, chant, bouquet, organisation eke chez le voisin eza vraiment likolo makasi ke baninga misusu. Mikolo naza nazawa nazawa vraiment na chez le voisin, manager principal espace. Toza vraiment awa, tosala boulot ya makasi te. Tosalaka boulot chaque lundi. Tozalaka lundi déjà nouvelle performance, combat cage. Tobengisaka deux DJ, tobengisi deux DJ auta ailleurs, invité, babeti combat cage, eleki en famille, mwa bataille ya mo familial quoi, ya ndenge ya Lwanda. Oyebi ndenge okendaka kaka. Et en tout cas, merci, hein. Toza na yo mpena awa ndenge odéveloppe. Boni basango ya papa Hervé Ferre Gola? Ah, mokonzi ya mboka pepele, mokonzi ya mboka Ferre Gola. Ah, Nzambe, papa Jésus, papa Hervé na ngai. Ah ah, Angola oyo bon pepele. Angola esali nango regete lisusu Angola. Ah. Est ce que mpona basante papa Hervé, mpona basuwa Angola, Angola esali te? Ma mosusu naomona ntongo naoloba ya na bato mosusu avai na palais na ye, asibira ndele mosusu eloko moko te. Biso toza parmi, malgré tout naza fan, c'est bien bon, je suis un fan, mais biso tokoma osibir na bainjure moko mpola mosusu, okomante obe opublie eloko moko affaire, comprendre. Mais ntango toza na posa ya organisation to ya, comment dirais-je, nakoloba nini, ya organisation quoi, ya évolution, enfin évolution eloko moko, il faut parler. So likambo eza ya mabe ya koloba, faut koloba. Ntango olobi vérité, mwa moto avai na coin na ye, analyse yango na ndenge na ye, analyse yango kaka na kifani sans contenir ke makambo moto aoloba eza très important. So tobongisi, tosala mpe makambo, tovoye, tokomi neti bato misusu. Au revoir, mon frère. Neti ntango toloba bongo, tomona dernière sortie na yo na asile, eza sortie asuki oti kosala pa biso toluka yo. Olekaki na masolo ya balabala epa David Wembe. Napesi mbote mpasi olanda biso masolo ya balabala, David Wembe. Nde opesa masolo kwa olekaki kuna, olobi oyo olobaki, mais tokei na bacommentaire, tomoni na bagaulois balandi yo, bamosusu kaka bacommentaire bakaki, bamosusu mpe nasi na privé balandaki yo, batuni mwana mai. Mais osoli bongo ndenge nini? Motivation nini esalaki yo mpena mpo David akongi yo eloo nini omeli koloba boye? Motivation nini esalaki yo mpena koloba makambo? Problème eza ke toza na Angola, malgré tous les mosusu toza ba nouveau visage, mais toza déjà na Angola, toza mpe déjà na mwa cinquantaine ou bien centaine de personnes oyo bayebi ke Glodi Zenga oyo aza gaulois. Nateki déjà image na Angola ke je suis un gaulois. Parce que ntango naza gaulois, naka esprit gaulois, nakozala mwana papa Hervé, kolinga Ferre makasi. Ntango naza na posa évolution ya eloko ya artiste na ngai, nana mpoya ke parmi basoutien artiste po Angola mpe tokóma bato moma tosoutenir Ferre Gola vraiment comme il faut. Parce que tozokóma na bacapacité wana te ya kosoutenir artiste na biso. Oh, parce que eloko ezodérange yango wana, ntongo nazoya, naza koattaquer te, mais naza na posa na lance message ekoma parti paa na bato balingaka Ferre Gola, oyo bazalaka na mbongo, botia bamoyen tokomosoutenir artiste na biso ndenge bato tu na Angola basoutenirka baartiste na bango. Eza normal. Oprendre. Sikoyo ndenge omona organisation baorchestre misusu, ebi aa baspiritas bazalaka, omoni mpelaki makambo awati osanti bango mpena bavandi. Baya bamotive bana bave na bango. Bazalaki. Opo bana bave na bango babeti baporte, opo barépondre bango, esengi barépondre. Baza te. Bagola bave na bazala na bango, bamisu babombana nde. Babomba. Balemba eloko na comprendre te yango wana. Eloko ozobetanga motu yango wana, bobombana mpona nini? Mpona nini? Ferre Gola na ntango aza na makambo, aza na posa ya soutien na bino, opo bosoutenir ye vraiment comme il faut, ndenge esenga, ndeti bakisi mosusu baosoutenir baoyo ya bango. Oponi na ntango Ferre aza na posa nango makasi, aza na bosenga na yango. Siko bino bozonga nsima, nazwi baattaque fo oyo ntike moto abengi yo, bino toza mpe oza sebia se manifeste, bima moto gashi ye bagolo na mboka oyo. Toza na président te, Maître Musa aza cordon, c'est un frère à Ferre Gola depuis l'enfance, bakoli na ye mamambo ebelebele. Comprendre, aza na mwa adi basolaka na camarade na ye, aza cordon. Maître Musa bakolo ekomi na bapréoccupation ebele, esenga banouvelle jeune mpe baya opo bopesi baya ya chance, basala mosala oyo bato balingi. Papa, papa, nazoyebisa yo, eza na babana ba 2000 ans, ba 2002 na minute oyo mpe na bangolo bakomi baganga. Toza na amour ya Ferre Gola makasi. Mais baopportunité, baorganisation lokola eza te, moya basangana eza mpe te. Papa na bien wana na bien, boss Mambote, napesi ye mbote. Toza na mposa sikoyo baprêtre baya na makambo yango ya bacachette te, baya oye vraiment mobimba nde baninga misusu bapesi nga ntanga bakoma na bango, c'est bien, babi te nafula bango, c'est bien, parce que bamisusu babuleko dodise nga zwi mbongo olabi oye bainfluence. Non, j'étais pas influencé. Moto apesi nga eloko aza te. Bato batanga bakoma na bango, nayebi bango kutu te. Na vino tozala boye te, oyo batomonana boye ezaka kende mona kaka ke bavie baosala mwa baaction oyo ezomonana yango mpe mosu omeki kolancer message, omoni ndenge olancele message, nakota mpe kaka elengi ya lisolo, nabeta kaka tiru ekende kaka mpo nakoma na choix te. Na ntango wana, na ntango wana nabola kota na esprit gaulois face à fo, naomona ke makambo eza, mais bave boli kopesa makambo te, eza na sens te. Dans la minute oyo bala tu nde lelo boye Ferre Gola oya na Ngola, soki mpena Ferre aye afai na bino? Nalobi, mon frère, neti likambo oyo nazoyebisa yo, prêtre, eloko ebetisanga motu chaque jour, nazolala bien te, yango wana jusqu'aujourd'hui eza na bagola bayebi ke concert eza le 28. Bato baobenga, baotuna papa, nazoyebi biso, naza déranger partout na baprovince ya Ngola, na Wambo, na Lukapa, Babengela. Papa, nazoyebi biso, Kabinda, naza déranger. Yaya, biye ndenge nini? Biye ezotekama wapi? Nazozanga baréponse ya kopesa bango. C'est bien, baloba eke ya reporté, mais ntango bareporte, bopesa date, bopesa biso date. Hein, mon frère, tala bamambo bavanti, tomona bavie na biso vraiment ya bagaulois, bapatron oyo bosilikaki. Nga ndeko na bino, mwana na bino, Glodi Zenga, leki na bino, naye bokosenga bino bomekana kofungola nao miso, s'il vous plaît. Soki vraiment boza na Ngola awa, bato bolingaka Ferre Gola, biso toza mposa tala, botela biso likambo ya concert. Il suffit bopesa biso bareporte, c'est bien bon, bopesa biso date bareporte. Mon frère, na bien eloko bareporte nano, babaki ke raison ya koreporte ezalaki ke nde toyoka activité moko de fête eza le 14, mais bayi yanga nakenda le 14, namona eloko eleka na mwana te, je ne sais pas. Ah papa, na bien bozomona te eloko. Ce qui m'énerve, domona ke na artiste akomaki daya na point ya koannonce concert, alobaki yango na radio, na radio, na Afrika Radio, na Afrika Radio, ke le 28 naza na bana Ngola. Siko ti lelo concert eza reporté ou pas? Papa VP, grand prêtre, biso bana Ngola toza bagaulois, toza bafani na yo ndenge bafani no ya Poto baza, ndenge bafani na yo ya baCôte d'Ivoire baza, nde partout na ndenge biso mpe bagaulois Ngola tozali, mwa considération esalaka biso, esala mpe biso bien. Un grand prêtre, boss, papa ovela longoli na lunette, comprendre. Boss, concert yo déjà olobi na monoko ke concert eza le 20, le 28. Jusqu'à maintenant bagolo ata pamphlet, ata affiche moko nano emati te. Totalaki na bafacebook, babiki eza reporté, c'est bien bon, eza reporté. Notango babiki concert mo eza reporté, c'est que faut mpe biso date ya reporté. Bareporté mo message ya 4 secondes pa bafai na oyo ya Ngola ke concert, po ye mo déjà olobaki yango. Bino toasiraki bato concert parce que tomonaki papa Hervé déjà alobi, aconfirme biso kazwa ya le 28. Papa, nazwi biso ti lelo bagaulois baza koprépare kaka ke bazozela arrivé ya papa Hervé, baza motivé. Omona bato bakende, baza na information keke concert eza reporté. Ompoye bato baza pembeni ya artiste, s'il vous plaît, nayebi ke chaîne YouTube etalama fort, eza vraiment message na lasi mpona bokomisa artiste, s'il vous plaît. Papa Hervé, toza bana na ye, taka tobengaka ye papa na respect nyonso oyo tozalaka nango envers ye. Biso ma bana ya Ngola Lwanda, tosengi opesa to ata message moko boye, to comprendre ke mis concert eza reporté. Alors to mpe ke papa Hervé alobi mpo na tama considération wana natake bafai na ye ntango nga na Gola, biso baloka biso to bagaulois parce que toza bafani ya Ferre Gola. Papa, nga bokobomanga mpona Ferre Gola, nayebi biso. So sikoyo naomona bamakambo oyo eleka boye, epesanga sikoyo na bamerde de sikoyo tokoka bamambo tomona mpe toza déjà parmi bato déjà ntango boye tolobela mpe Ferre na mboka, ata toza influent nao makasi te, mais toza déjà image etekama déjà. En tout cas, toprofite tolancer message, hein, nde kaka Lodi Zenga alobi. En tout cas, moko pene ya bagaulois, moko ya badéfenseur ya G7, hein, na kati ya Lwanda pene nde masolo eke. En tout cas, topesi message, hein, nayebi ke Mon vieux à partir à Kin en direct, hein, le vieux Guillaume Afakal en tout cas. Le grand prêtre Guillaume Afakal en tout cas. Ba DG Polo, baza wana. Balobi la nuit du boss. Comme message pas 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 ya artiste. Ba Christian Ngani baza na ndiki bayoka bayoka nani. Ala artiste asala vidéo ba comprendre. To comprendre que concert eza reporté ou soit ba clause. Yeah, reporté yango wana. Eloko nga naza na posa na oka yango wana. Sauf ça. Oyo maposa na motema na biso yango wana, bagolois baya babaki papa Herve ayoka molaki bagolois baoloba ke papa Herve aloba golois bamo comprendre ke prêtre apesi message okoki tozala à l'aise, concert eza reporté, ata bazozela date, mais jusqu'à maintenant tocomprendre eloko te, ça brûle la tête, tocomprendre te. Bagolois na baprovince par-ci par-là baza kopréparer concert, mais concert le 28 eza te, sans le savoir bayebi te concert eza te. Mais c'est ça, hein, bouffe le gaulois. Oh là là. Comme ça, son message, hein, tu rigoles, tu rigoles, en tout cas, bino oza wana, la communication ya Ferre Gola na ndenge akimi, comme ça, son message, comme ça, toyeba, masolo ya Luanda oyo. Est-ce que artiste akoya to artiste akoya te? Eloko Sikoyo baproducteur wana baza awa. Papa, nayebi biso ngai, moi j'étais parmi bato bazalaki na organisation ya concert. Je te dis la vérité, ezalaki na frère oyo azalaki liboso, aza Rami Stress, napesi mbote, Rami Stress Kuba, azalaki liboso wana, abandaki, azalaki plus proche na mama productrice. Nga nayebi ke makambo ezalaki à l'aise ndenge tobandaki koyoka, parce que biso on n'était pas, eza mpe ti lelo na bagolo mosusu baokila so bachampion bino, tozalaki wana, tozalaki wana, tozalaki wana, c'est bien bon, mais on n'était pas informé. Tozalaki vraiment na bamessage oyebi na kati te. Déjà toyaki eza transmis pa moto ako amemeli biso. Mais là aussi, epa mama productrice, nazomaki ya aussi du désordre. Comprends, mon frère, il y a aussi du désordre parce que a deuxième affiche oyo ebimaka ya bleu oyo batiaki oyo oyo batiaki ya Shikokeo, comment se fait-il maison production bokomi ntina point bopublier déjà affiche, bochange lieu, mais artiste aza au courant te? Ata yo moko omona te baniveau te moya bamakambo mosusu. Tomona eloko wana me mpe mwa flou, mais togérer yango kaka taki bagolo toza na posa concert ebeta Shikokero, tondimi na Shikokero. Mais ota mpe ke bagolo mosusu to bako, oh, Shikokero dans 21 jours totikali yango baberve tobalobela Shikokero, biso tolobeta batuna babaiya baya bakesa basa basnap na babaiya badirect angolais to azalaki na mente ke Ferre Gola akobeta concert na baya dia 21, bochange mbamo. Parce que qu'est-ce qui manque bino nde bosambe? Parce que jour babaki français reporter, bosalaki réunion na bango organisateur? Tosalaki réunion. Bango mpe bavérité. Tosalaki yango, kasi nga naza kolancer message mpo na ntango ata mpe na groupe na biso ya organisation message ezokota te, silence tombo. Donc babengaki bakotia date. Jusqu'à maintenant date osali ba 2 semaines bana baannonce ya bareporter concert. Enfin, c'est que faut tozwa date, faut tozwa ma date, tokopaki ke bon, on est tout ça, bah, c'est bien que en octobre, mais octobre, on est en août. Nous sommes déjà, si je ne me trompe pas, le 17. Le 17 déjà. C'est faut que ça déjà la date, faut que la préparation. On prend le paille. Déjà, oui, c'est toujours la poste à Ferre Gola, kobeta na Angola, s'il vous plaît. Toujours vraiment la poste à Papa Hervé. Papa Hervé, bana Angola, toujours na nzala na yo ya makasi. Toujours na poste, bapesa biso date, tokobandela na biso promoter yango, problème te, important, bapesa biso date. Pour être le cas, quelque chose. C'est très important. C'est ça. Mais ce que le problème eza nini? Oyo mosusu baloba, avant toshite na makambo oyo balobi, pare eza na bagaulois oyo kaka ndenge olobi bozali na organisation, bagaulois oyo bandeki kosolola na maison de production wana. Sikoyo bagaulois oyo mosusu na minute oyo bamona bango na baintérêt misusu na mojo opesa bo yango, bamosusu bamona oluka ndenge ti bakotala bango, bakotala bango babulo. Wana sikoyo biso mosusu babosani ke bazali wana mpona intérêt artiste. Le problème eza, mon frère, babiloko oyo soki tozongi na nsima, ezalaka bagaulois mpo toza organisé te. Mon frère, nazoyebisa yo, babi la vérité blesse, mais c'est la vérité. Vérité te be biso elamba, faut gérer yango. Mon frère, organisation eza te. Mon frère, si on était organisé, ntango okeke papa yango aza na communication na bagaulois na ye ya Angola, olingo ozamaki contre ye, babengi mala biso équipe mwa bagaulois bokende kokutana mpe na nini. Ntongo babengi bato mosusu baza na administration, bureau esengaki nyonso, babengi quelque fan oyo baza defila mpona ntango mamo ekoma okende bongo. Papa, tito biso na Angola, bato na bato baza na bato na bango. Comprendre papa, toza mpe na bato oyo bakomi bakomi bana banotia bamoye, baza bagaulois ndeti ba Orlando Ngombo 009. Aza Gaulois, aza mpe prêtre, akotia moto pansa. Omonake toza nano organise te, ata komibimisa na ye te. Nayebi dega alingelaka Ferre Gola. Asali kuta anniversaire lelo. Bon anniversaire, le boss Orlando Ngombo 009, plus que diabolo. Aza moto mwindu na motema ya Nzambe. C'est un quelqu'un nayebi te, vraiment très très bien. Toza na ye awa lelo, anniversaire na ye. Omona prêtre Orlando Ngombo 009, bapote baza bagaulois. Comprendre père, toza na bachristien yembi gogan empresario, grand frère propre, grand frère nanga na télécharge na Bible. Papa, baza bagaulois, baza mpe bato bamoyen. Soki toza organise, baprêtre bakoya mpe, ata komibimisa te. So moi elaki, toza na bato mo babimisi oyo baza déjà puisa, baza na liboso le devant moto gashi, bato bakoya, prêtre baza. Mais ce que au niveau Angola awa, baboss Novemba, les jeunes baza bapatron. Opesi na kaka ke union fait la force. Le président bagaulois azalaka te numéro awa. Aza te, aza te. Me banda kosambela Nzambe, grand prêtre Ferre Gola fala ya papa Herve na biso. Eloko ya liboso yango tozose organisation solide, tozala solidaire, totia bolingo. Awa bagaulois toza kaka bato orgueil, likambo ezosimba te. Yo tolinga loko moto aloba vérité te, ça tient pas. Nous sommes pas des esclaves. On peut toujours ba grand garçon, ba père des enfants, ba père de la famille, tu soutenir Ferre Gola. Faut te comprendre quelque chose. Tout le monde doit soutenir Ferre Gola, mais ça va pas comment? Toujours toujours ba salaire te. Si la vérité, on peut dire la vérité, je dois parler la vérité. Oh, oh là là. Oui oui, bien sûr. On prend mon frère. Il y a combien de personnes qui disent ah ya oh, ah mais plutôt tu vas te lancer un message. Tout ça na opération Gola la Moussa fongola misu. On prend le prêtre. Baninga baza évoluer, bon ça va makambo bien. Tout le monde a des fêtes tokufa awa, des fêtes ya mpe tokufa mpe tona mitike quoi. Ozoti baya basala organisation, eza na ebele bayebaki te, balali libanda. Bakoka na bolingo wana ya artiste na biso. J'ai changé, toyoso bafane nde akala te. Bafane komeke bokoma okutana bosola bosanisa esprit. On prend ndeti na ngolo, toza système ya baensemble, abaya ba baensemble. Okomonaki baplein na biso baa na casier esthétique eboma vélo, esprit d'ensemble. Comprendre esprit d'ensemble, jezalaka bongo. Omona bapodo, bafresh kopodo, omoni masa na ngai ya Gola na Pablo. Pablo a bokomiki mango madi masa na ngai Pablo wana ya Golo. Ya bagola baza na ngolo ebele koleka bawario. Toleki bawangila na ebele, ezalaki organisation. Papa, tolingaki tobuka plan wana. Nazoyebisa yo, papa ya mabe, Golo aza mobondo na mboko ya fo. Nga nakendaka ti bakakwaku, bakenda bakakwaku, bakende na babenfika. Golo aza nombre, Golo aza solidaire te. Eloko mosuka mpo toza na bolingo te. Na chaque point Golo aza. Golo aza. Osangisa bato nyonso mpena. Papa, tokomi toye, ata tokoyebana te, mais tobake oyebaka si twani toza bagaulois. Mais babi union fait la force, mosama esololaka elongi te. Neti na minute oyo, groupe nyonso ya bagaulois efongami, c'est bien. Bongo nabokela bo bafleur, les guerriers de Ferre Gola, yama na Julie Tiladola wana, madria na nga, mama na mwana, bato okota to mama ake yayebi ke ye tata nayebi ke Glodi Zongo, c'est un Gaulois certifié. Julie Tiladola, mama oyo mama président. Nga alingi na baguerrier na bani, ata boza baguerrier, toza na coin na biso. Prêtre oyo eza oyo babengaka tirobi. Comprendre tirobi, papa yango apesi biso prêtre akoya, mutu na mutu akoya, ayebana na ndenge na ye, asala kombo, eza important. Nga moni ngai na boye, nayebi ke papa Herve akoya mpona azwaki déjà cachet. Si préfère aloba likambo na TV, seke ayebi makambo nyonso esili. Oyo eza tiro bino apesa souhaité Orlando Ngombo joyeux anniversaire, boss, le patron, le 009, plus diabulu, moto munu na motema Nzambe. Papa, moto atia vie na ngai à l'aise, navanda kimia, c'est Orlando. Soki jour na okoya Orlando na okota solola te, Nzambe akapini nga vie na mobimba. C'est un quelqu'un de bon cœur, l'homme au grand cœur, mosungi papa aza Gaulois. Bazanga na moni baorlando, soki organisation ma bagaulois ebeza, ata kobimisa face te, abanda kotia mwa bamoyen. Comprends? C'est un comptable. Parce que nyonso oloba wana, ingénieur Patrick Namo aza na nsima. Nayebi so mbesa boso na ndongo joyeux anniversaire, abotami lelo le 17. Yango nalobi to récupérer biso même. Souhaitez nos patron joyeux anniversaire, c'est un patron, mon frère. Eloko wana en tout cas. Ah ngai, c'est un bon, c'est un millionnaire. Yo mpona diabolo wana diable. Okocomprendre po tokomona qui est le personne. Balobi le 26 avril, artiste Ferre Gola abeta bongo na Arena. Masolo, masolo Arena eza wana, toyebi te. Olobaki, lobaki trop, 40 000 places yango. Totola. Eza plus de 35 millions abeteka. Papa, nabi Ferre nazobanda eloko maintes fois bayoma bandoka eza la Défense Arena, eza finale. Bono wande oyo babaki tobaki tsadat na yo ayo yango na tobia ya sauf tokebi te, tobeta bongo wana 2 jours, tototola yango vendredi, samedi be dimanche, samedi, dimanche. Kanga date ya lelo, tosala sold out avant 2025. Moti tokóma ba février, mars, avril, tolika yango de bord oyama te tantan bagola 2 jours, 40 000, 40 000, 80 000, deux plaques wana. Tanta Ferre Gola champion, prêtre Ferre ntango na minute eloko aotyamu oke mbangu mbangu rapide. Yo mona actualité te, babillets ezotekama neti nguba, papa pepe aza mau. Babillets etekama, babi na minute oyo na France kuna nde, en tout cas Héritier Wata akitaki kuna. Papa, biso masolo ya bafourmi toyebi na biso yango te. Bagola mpe message, bagola bakuna bakoki concert. Papa, nalobi biso masolo ya bafourmi maa tolinga na biso yango. Tobobi toya concentré na le 26 avril. Babi bana po tobosomba billet na baFnac, bazosomba bina baTicket Master partout, bokesomba babillets. Papa, eloko vraiment faut tobeta yango 2 jours, 40 000, 40 000, 80 000, totiki histoire na France wana. Mpona ta papa na miti ogola aza opération mobondo, bocomprendre ke mobondo to affaire ba mobondo bokomaki mobondo. Tobeta Arena wana ta 2 jours, nimelanga. Est-ce que na Luanda ape tokomona mpe délégation mpe mwa quelque boulot mpe? Mais zelo omona, omona nabi eloko nazosenga nde organisation yango. Toza na bato bakoki te mpe bamoyen, deux personnes, mutu moko azwi visa ve moko bimiseli bapetit moke abiye basani makambo wana. Bato bato komibimisa te. Nga émission nalekaki nayo soki obandelaki, nayaki ofinga motu te parce que nafingaki te. Mposa nango ezaki bave na biso bazobaki babombana, babima babi te ke naloba te bave bazalaka te, baza me babombana, babima. Toza na posa na bango, babima, bemama moto gaci, basoutenir to bapetits na bango. Toza na mpona tokoma soutenir Ferre ndenge baninga mosusu bazalaka. Vraiment ezalaka biso bien, yango wana important, c'est tout, père. Yango wana toza na temps te ya koblesser mutu quelque part avandi. Toza na temps wana su te. Toza na posa ya bolingo, toya tosangana, tosalaka mambo eza très important, tosangisa baidées, toluka ndenge nini le Gola de Ferre Gola el Angola tokokoma. Ompale père, Ferre abeta stade, combien de Golo ya Angola bakenda na soni? Drapeau Angola na stade etelema te kuna Kongo kuna. Ah papa, festival ezalaki awa, toke te. Ompale père, ma mosu esengaka elengi, oke yo moko te. Ompale moto tovivre na libanda, toa libanda mboka na kini, toa basemi po to tokende kilomeke mwa 4 5 délégation Ferre Gola na respect. Omwaka artiste mpo osala nini, aconsidérer bino. Tomona baya mosu ya bake kini, bakangi mpe photo na artiste na bango baye oyo tiki. J'ai fonctionné un temps, eza nango sans complexe, ezaka mwa vérité. Biso mpe toza possible osala yango parce que toza kaka bato neti bango ya bagrand héros, bagrave te. Comprend, tosanganaka, totia mwa bolingo moye important. Comprend, bolingo kaka nde toluka mwa organisation, bave bobima bamoto gashi. Comprend, kotia bamoyen nje tolongola na plus pike oye kotia bamoyen mpo gagner, ya kotia moyen mpo osala nini, osoutenir artiste. Ah bon, fallait motu bokomi faire ke na baintérêt mpona biso ke eza barbecue neti barbecue basata. Non, j'étais pas là, mon frère. Moi, le problème est que nga na olinga babilo mo boye te. Malgré tout ekozala nango Ferre akozwa na ye moke wana te, mais tosala organisation moko boye, un peu du professionnalisme, c'est ce qui est important que moi j'aime, c'est ça, mon frère. Toluka mo organisation esala biso bien. Bagolo ya Angola toza motivé, organisé, c'est très important. Nazobanda eloko toza na groupe mona kazenga esthétique eboma velo, baza organisé, bolingo mwa bayaya un temps, bagroupe basandinga république ya président Orlando Ngombo, bapote baza un temps comprenez, baplaque des arts ya baJérémie, babanani, bajogo, bacharge. Peut-être que baya mo organisation eza très important. Babiloko wana ngoli alaka na awa mpe biso mpe bagolo yango toza na baorganisation eza bien, eza nango sao Glodi ozopesa bayuma sangi non, mamosu te opesa yuma sangi te, mamosu eza ke motive bayaya bacomprendre ke tofongola misu ke biso prêtre toza ebele na Angola, bagola toza ebele makasi, mais toza kaka nde organise te. C'est obligé topotoka organisation, tout ça organiser ça bien. Bato babima wuta tomeki après primo le Ferre abwakaka, Ferre abwakaka, ayembeli baniko nkai boss que je sali malgré tout namona ye te na vie, mais Ferre formateur de boss, toyela formateur de boss, tomonaki ah prêtre seki mwa likambo eza malgré na bayembeli oyo dapa Ferre ah bato tokoma bato yango ntina balila sare na po tozwaki bamabanga bapoto bobimela biso te moins devant to ozala no président te, toma okomprendre ke likambo oso yango osama tokobeta tour boye. Nayoka so grand prêtre na biso Selema Nzombi, nango namona ye te, nayokaka bos Selema Nzombi, namona peke na badédicace Ferre asala nini, abwakaka ye. Ana soki nakoka kizongo na ye, parce que biloko ozoloba oyo bato misusu balobaki, mais pourquoi pas olinga koloba bavérité à l'interne, obi bien que président obi maître Moussa aza. Le problème eza, il faut comprendre bien, le problème eza que moi moi nga naza bureau te, nga naza fanatique simple. Oferre kola yebi nga te. Na motu moko balingaka Ferre, abundela Ferre. Ferre ayebi ngai te, nanu namona Ferre boye te afin na baconcert boye, ayebaki concert boye na fikili abetaka fort fort na zoba zobobikiton na kala bolibila bila moto ya bambwana amuta bambwa etalinga te boni la revers tente namona Ferre boye concert oyo babetaka Serana bamwasi odieko milito bana babeta fréquence sa babima premier boye, comprendre, babima premier baka baleve le rideau po Ferre abeta concert boye. Namona Ferre à l'époque nakini, mais awa naya na mboka bandanga te ntina bapoint noir ba Brazzaville, tosala badeba mpona papa Herve, mpona mwa mutu, comprendre, tosala badeba mpona papa Herve, surtout ye na bangola tomonaki bato mpe baza nini, baza biso mpe tozongi mpe na makambo yango. So tozaka nga naza fan, nga naza bureau te, nga na fan. So namoni likambo mo vérité mo na posa mpona évolution ya artiste na nga, je dois dire nakoso naloba parce que naza na nga nayebani na bureau moko te ya Ferre makasi, seke fo na lancer message directement na TV. Le sur YouTube, si tu parles. Emonana message ekoma par artiste eza très important yango wana. Nazolelelo moko eza bien mpona biso prêtre kosala bien. Jamais, je suis gaulois de père et de mère. So fongoli makila yango mema Ferre Gola okita Ferre Gola omoi babimiso na osala o mon frère, je te dis la vérité, bamessage ekokoma ata lelo tata lelo bakopa eke ti lelo déjà bato na minute mpe nango na bato bazocomprendre eya bakola mosusu esinga zenga. Tu as parlé bien, mais rectifier kaka kela mosusu kobwaka mwa mais ça fait bien to bato oyokaka na je peux bode nayoki mo te ana ata normal, comprends mon frère, ata normal topesa nde message toza na mposa ke tobongisa oyo toza mposaka organisation tobongisa, toza contre motu te. Nga naza rancunier bagaulois te, je suis gaulois, naza rancunier bagaulois nini? So bagaulois, ce sont mes frères, ce sont mes sœurs, c'est ma famille. Au revoir. Mokondo toujours esprit gaulois. Merci beaucoup. Bioli Zenga, les maladies. Non, non, en tout cas, les maladies sans français, tout ça là. Là, il y a un dernier message na bagolo nyonso. Bagolo tout bolando partout le monde entier, précisément bagolo tout bana Luanda awa. Masola bayi aka ndenge olobi. Oyo ozo comprendre bato mosusu bao comprendre te. Nalingi mpena lancer message, ingénieur Patrick Nginamau, afixe mpena caméra, lancer message ya bagolo tout mpo eloko oyo balobi nde bayoka batisa bino je. Bato mosusu bao comprendre yango te. Ozebisa yo. Wana bango mpena pesa bango message kuna epai général na bagolo tout bayoka yango mpena. Bandeko na ngai bagaulois, gauloise, bagladiateur, bana papa Hervé, un frère na bino mpe gaulois Glodi Zenga depuis l'Angola na capitale ya Luanda. Eza message na opesa mpo na concert na biso ya le 28, c'était prévu eza le 28. Biso bagaulois toza moi ti lelo bandeko na wana nazobandela, nazoloba ke il y a des gaulois oyo bayebi ke concert eza le 28, oyo bazoprépare, bazosomba bilamba sika mpo bayoyamba artiste na bango Ferre Gola Jésus de Niance le 28, sans le savoir que concert eza reporté. Équipe ya artiste esunga biso vraiment, ata communicateur mo proche bamama Laurent baza au point. Ba garçon plaisir baza so bameki kotinda ye te mpo afaire comprendre bana Angola ke concert oyo balobaki le 28 eza reporté mpo na ta considération wana ya bagaulois, bana papa Hervé que je suis. Comprendre, basala yango te mpo na biso kosala bien, mpo jusqu'à maintenant na bagaulois bazo comprendre te qu'est-ce qui se passe. Tomonaki bafiche mosusu ete shkoker, tomonaki bafiche ya liboso ebimaki baeya un peu moins de complications. Baéclaircir biso, eza très important. Mama productrice Mujope, mama Angel Stone, s'il vous plaît, mama, nga namonaki yo. Malgré tout, tozwa tiana meroso na makambo oyo te, ambulance ya baproduction biso ya quelqu'un important. Toyaka na posa Ferre Gola ya oseraki biso ke concert eza ekozala na mois d'octobre. Bopesa biso date, esala biso très bien, esala biso bien. Toza vraiment na posa nango. Tondimi concert eza nango reporté, mais bope biso date oyo jour botia boreporté concert. C'est très important. Bagola Lwanda balamuka, bacomprendre ke babandela su promotion ndenge ezalaki. Soki bakotia ngo na shikoke, soki bakotia na Bahia, jesifika ke Ferre Gola sani aya. Toza na posa na ye, toza na makambo fo toyebisa leader na biso oyo mpe kosunga ye, kosunga na babiso bagolwa na ye. Merci beaucoup, hein. Je crois que okopesa bambote notalaka yo, manager sans frontière. Mama, mwana mama wana kutu ekozanga te, wana ekozanga te, wana ekozanga te. Talaka moto ya bato, kozala na bato ebi tv ndenge alaka. Là, je profite déjà à saluer grand frère propre Christian Yembi Gogani Mobutu, impresario, papa na Cristiano Wabi ya impresario, grand frère. Na télécharger vu wana na Bible. C'est un grand nom. Merci pour tout, grand frère. Je vois Paulo du Santos, le guerrier, le patron des guerriers système, en voit nous. Kolokop, boss! Plus que ma banque Angola, papa social, Boula Moleke Bele, le patron de Alain Poul, Alvej La Pulga, Farel Milespe, Gilles Mbassi, Jérémy Mascotte, Diogo Bacharge, Chando, député, Champagne, Chando, bah, DJ Nabiso chez le voisin, DJ Rodrigo Mix, DJ Peter Mix, DJ Makila, le chef, Menga, Chalova, DJ Picasso, maître de l'école, Babi, ah, Nzambe, grand frère Natio Titi, gérant Nabiso Kapa Kapa 2, chef ma fille, ah, grand frère Nanga Dishemo Komeki, ma mère, Bande Rotou Bolinga, Glody Zenga, Yoyo, manager sans frontières, Gaulois pour la vie, sans problème. Je peux aussi le saluer, président LG, bah, Massananga Godé Balak, Massananga Jonathan Likope Lamba Lamba, OGN, Larry Gobert, Song, Fego, Chris Fego, bah, ya baza nombreux, bah, ya tout, bah, Glody Zenga, Glody Zenga, yo, frère Nabino, Alino Garçon Noir, bah, Massananga tout, Christian Zenga, Gloria Zenga, Diki, Diki Zeiko na France, Massananga Tri de Papouche na France, bah, tout le monde Glody Zenga, yo, merci mon frère. Ouais, tout qui bango, merci mon frère, na Bolongo Musika vraiment. Ouais, merci l'équipe tout vraiment. Bolongo Musika ya kotala ngo espace de chez le voisin. Mais c'est plus vraiment Zambala souka te vraiment. Faut yaka yaka est important vraiment. Merci beaucoup, hein, merci na yo Glody Zenga, en tout cas manager sans frontières. Merci l'espace sur le biso, hein, d'abord chez le voisin. Balobi bar moko na kati ya Zenga oyo epesa makambo, en tout cas basika la kati ya mabor chez le voisin, vous avez l'organisateur représenté te donc kombo de kenda bandakala. Merci na yo DJ Rodrigo Mix, en tout cas merci na yo ndenge osungi biso mpona Eh, tobosani DJ moi chez le voisin, DJ Daily Mix. DJ Daily Mix, oyo abote de la Daily Mix. Eh, Bumba bwe, bumba bwe, bumba bwe. Moi je pars pas. La caméra osali biso esengeli eza dernière fois te toya awa. Merci na bino nyonso bato bolandaki biso, bozali wana partout. Balobi YouTube ekotaka bongo partout partout, na basingapour, na bawapi. Tosepelaka kobengaka biso ake nalandi boye, masala soli bien, masala boye, masala. En tout cas esalaka biso plaisir. Bokoni tu kosabone, bosabone vraiment na Gemidor TV. Balobi awa parti po ete l'église au milieu du village ya biso, parti mpe ezalaka te, tolobelaka bongo mutu nyonso. En tout cas, restez toujours connectés, branchés, hein, na Gemidor TV. Balobi ya bien ezali. Bye bye. Il fait c'est chaud toute la journée, c'est la nuit, l'air est frais, l'air est bel, beau et vent. Tout le monde est dans couvent, balingi nde bapli. Rien que la paix, chaque force tatanga dans tabakikoni ya moto. Lodima baby, soit garde.